Jésus. Job somba bimpunganda muni. Job vanda mana moya no langai. Tangela mudi nsambi walisha Job mu Genèse. Tela nengeza ambaza liko kwa Job na Genèse. Verset 15 mais français 10. Verset 15 mais en français ça verset 10. Tangila biebe ani tangila heba. Tala yope. Nyama wa chiboku. Nyama ya ngombolo. Pinga kafuka neba jachim. Te wana kelakila yo elongo. Tangila nyama wa chiboku. Tala nyama ngombolo. Ngubu. Hadi nsambi wendu ya. Tengo zambali ko kende. Ujubanga ku prophétiser chiboku. Abaniko saka likolo ngubu. Très profond. Mozindo makasi. Très profond. Mozindo makasi. Nyama wa chiboku. Nyama ngubu. Ujuja mashindi. Azolia matiti. Bomu chingomba. Lokola ngombe. Ucha. Alikolia. Bukola bwende. Yaye makasi. Bujimu bijimba. Ezana kati ya matambe. Bijimba chi. Bijimba ki matamba to. Ashiraga la matambe bao anga to kujichi. Mipende. Nazo mipende. Mipende na anga to. Bijimba. Ebi onso. Kasi. Bijimba. Bosangania ona oeza litambe. Explication wena négatif. Anshishima ni mwanshima mtu yako. Bukola bwende bujimu bijimba. Makasi neza na matambe. Jésus. Ngulu. Makasi. Yende. Nae. Ejimu mifuba. Ezana mikuwa. Ejimu jifu jende. Ezana libumuna ye. Est-ce que vous demandez où est-ce que vous êtes? Ezana mutozozo biloko wana. Wale biti mwako loko mpamo iwe convolution. Pote na kwa bosa na ukanisi singai. Abimbi ngani. Waneza nini? Bintu bidi hambichi. Ese biloko sana nzoto. Hachi ngani. Ya nini? Merci, merci. Yeah. Yekutu. Ujuko nyamukila wendi. Azaliko nzinga mokila na ye. Ukolesha. Azaliko komisa kwa makasi. Bujitamba. Lokola etapi. Jakumuchi wa sede. Ya nzeta sede. Mifungu ya kubibelu biendi. Weza lokola poso ya mapende na ye. Ijimi sui kakaji. Ezali yako kangama. Misui kakaja. Ezali yako kangama. Mifuba yende. Mikuwa na ye. Ijibunshiba ya chamwa cha mitaku. Eza lokola elekele ya lipende. Mikolu yende. Ya ye makolo. Ijibu milonda ya chamwa chifika. Eza lokola epende ya mwindu. Yao. Ye wana. Ujuwa kumpal. Azawa ya liposo. Mupintu bios. Na biloko nyonso. Biakafuka nzana. Wanza komba kela. Asa kelamu ya liboso. Eloko liboso. Aho chena mumanya nyibiki bishito. Wana na ebite soke saragi ndenge nini? Nyabambanyi. Mubia kumpala biakafuka nzana. Basaba na biloko liboso nzamba kela. Cha kumpala nchingani. Ya liboso nini? Ngobo. Chingani. Nini? Oh. Cha kumpala cha kafuka nzana. Ya liboso na wanzamba kela. Chiboku. Ngobo. Pinja cho cha kumpala achi. Siko yango ya liboso wana. Bukola bwachi. Makasi nango. Bujimuchi. Ezana nini? Busokoka munikolu. Ebatama na makolo. Bibelu biendi. Bakwisi na ye. Biuma bikolu. Eza elenda. Bijibumuchi. Eza lokola. Milonda. Mabende. Na shaba kuma mulonda mukwa. Ata babeti libende mususu. Bajiba tuta. Basobeta. Mulonda ulondo muka. Ezo denda. Na shaba kuma mweli. Ata babeti liseti. Mwela au. Liseti wana. Udiwa nsa chingani. Ezo sala nini? Ezo denda. Eleli kutu. Ezo lela. Mwela welo mwachi. Liseti eleli. Oh, shapali ya kamtol brede dekla amtewe. Yaya udikumpal. Yasa liboso. Kwa bintu biosi biakafuka nzana. Ya biloko nusu zamba kela. Anu yeya. Kaka ye. Waka mufukao. Woya kela ye. Mujimu muhesha. Ndewa ya pesa ye. Mwela wamfiti. Mupange tumba. Zambi wafuki chiboko. Zamba keli ngubu. Chakumpala. Ya liboso. Mwanga tamweli. Azimo panga. Mwesa chingani. Asali nini? Mwesa chiboko. Apesi ngubu wana.
Zambi eske eklise udi munifa wakungu mfana. ekelezi eza pembeni eyoka ngai. Zambi wa mutombo wachibangile bantu abati bangu mfana. Bato bazolanda ngai. Hein? Badi bambani après tu mufuka wa kompal. Balobi sima ya kokele ya liboso. Wa mueshi chingani. Apese nini? Mopanga. Ngobu mopanga. Mwel. Mopanga. Uji ujue ola wabuni mu Bible. Ezali kosala musala ebele na Biblia. Mwel. Mopanga. Uji ukosa discussion. Ezali kokata débat. Bandel. Mopanga ezali kokata to kosilisa ba débat. Mwela. Mopanga. Uji ukosa ezali kokata ma difficulté. bapasi bakokoso. Uji fila Ezali kopesa solution. eyano. Mwela. Mopanga Uji fila ezopesa réponse. eyano. C'est pourquoi Jésus Yango Yesu udi wambila Pierre ayebisi Petro Yesu wenji bimpa osali malamu kadiku imashi mwela to kasi kobona mopanga te. anga tamwela So mopanga hinga ja songisa mumwapa wao esika nango. Ate kati mutu litoi mekobwaka te. Zongisa nesika nango. Mozindo. azelaki ofranda na yo nacha ofranda kotoyo Yes. kana ba ofranda msusi ifoko chana vesta wakoyoka kwatai odi makwa tikile kwenye mkwapo jikunda kero pardon tela shaku chibokwachi Yoka sikongu buwan. bulalela Ya solo. mikuna Bangomba. iji mufujishila Ezali kokomisi sebele. yakuchi Bilei. mumiaba iji nyama yonsi Na bisika banyama nyonso. ya muchisuku inaya Ya zambe ezali kosakana. yeye ujulala mwishi Ya zolala na se. mwanichi Ya bansete. oh seigneur muchisoko menu Ne bata melo. cha mumalenga Ya se ya bansete. ne mubitampi Pena se ya nichi bita. ya kumwelelu wa mai Bansete pembe na mai. iji mubwikila Aliko sipaye. nejile shijayi Naye keke nango. jinto ikanji mbala verset 23 bwa muchilubu Nazali kotanga verset 23. monayi Botala boye. hajimayi amusulu asahalala bikoli Tango maya liziba ezali koningana makasi. hajimayi ayate na banta bikole Tango maya yudene ezali komata makasi. chiboku george Mbubuye kachana chiditrakase to ezali kotatebana te. hadi bantu bako abaditrakase Tango batu bazoteta bena. chidi chishala Yango zotikala. calme Calme. Na pio nyonso ya motema. nyautumfane Tozo yokete. muntu mwibiji Mutori bale. wa peti revelation Oyo zibo fongwami. wa job Ya Job. apara nzambi Kolongola nzambe. wa kumpala Mutori boso. wa heti revelation Wazibo sosoli. Jean Baptiste Eza Yohane mokulisi. pinga tela chie Jean Baptiste Siko yoka Yohane mokulisi. uju hete revelation Azozo bo sosoli. kayi completo Ye kokote. Ya ndambu. walienka yendi diwamba damu Pote ye moko zolo babongo. pourquoi Pona nini? Jean Baptiste diwambila bantu ne Jean-Baptiste yebisi batu boy. hanyuma hanyi Sima nanga yao. muntu Mutu ujulu azoya. jina jendi Kombo na ye. yes Jésus. chena ni bwakana Nazana makokite. bwakusulula Yako fongola. nashanshinga Atasinga. yakubisa bata bien Ya sapatu na yete. bantu bashaji binjili Batu bazozela. binjila ngani Bazozela nani? binjila yes Bazozela Yesu. muntu Mutu. Matel sus papa. bantu bashaji binjila yes Batu batikeli bazozela Yesu. binjila yesu kai Bazozela Yesu wapi? binjila yes Bazozela Yesu. yesu muntu Yesu mutu. binja muchanza cha ufulwa Sikona leboko obanda koya. mufa mweli Mopange zela. mweli funi cha kusepare Mopange zela kabola. echi yeku Oyeke mupanzi. Echi yeko. Oyeke mupanzi. c'est pourquoi njingu mfane Yaona sokete. papa tuji Tobibisi. kabuntu buntu Tongo. kabuntu buntu ntongo tongo si muchindi kabuntu buntu kahesha mwaba muchingali Tongo tongo.
tu ya kunyema finyimbulela tongo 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 papa kwanga te kabuntu buntu tozo tongo tongo katini muchimu eza na musala wa kusepare ya kokabola munya moi nemichima na molili hadi Yesu descendre ntango yesu azokita Bible wamba ne biblia elobi kimula muchinda to aye na tongo te kimula butuku to aye na butu te walo aye hakabuntu buntu aye na tongo tongo pesha ikuson bopesanga son bwachinga ni hakabuntu mpona buntu nini na tongo tongo bwakwambila michima ne mpona koyebisa molili ete a partir wa lelo kobanda lelo oyo bumuchimwela muchanza chani ndenge mopangisa loboko na ngai wewe michima yo molili bukola bweba mpinje makasi na yo sikoyo bwenshi chingani esali nini bwashike esili makasi na yo ikeleve kwambila koyebisa munyane moi ete atiri twakula ntango tozoloba muchimu weba wenshi chingani mosano esali nini wabai ebandi c'est pourquoi tu lolo yango mpo oyo mwene fiyos moto amo moi nyonso ufamiji oyo mikokeshi molili banaokosi atiri twakula ntango tozoloba séparation du wese bokaboni esalemi mufi weba na bomoi na yo yiji mijishia molili ezolongwa munye ujutemu moi ezopela moi ezongala tala njengele minute anyonsi dukume miziki yako walumema chene mwenye ngashitu wako juele miziki ngana womisi te yo moto ozobeteli ndako telesh yoka haka buntu buntu na tongo tongo ja yohani ujumwa na Yesu azomona yesu azoya uvamala ya bantu ngani alakaki bato nani Yesu muntu yesu mutu kadira di Jean siko ntango yohani umwana Yesu muntu amoni yesu mutu keno ba presenter kabiji azotalisa bango lisusu te Yesu muntu to yesu mutu udi wamba ne tolobe te voici l'agneau de Dieu botala mone na mpo te na nzambe qui honte les péchés wazolongola masumu du monde ya mokili afuki Yesu muntu to wana yesu mutu te wapo tudi Yesu abimisi yesu Yesu nyama yesu niama mozindo kikala Yesu nyama soki yesu aza niama tudi tumo tulangani tozabimise nani zambi di wambila Job nzambe ayebisi job ya kumpala binji mwezi ya liboso nasali kabiana bibidi to eza mibale te chidanu chimwehe eza moko jina jachi kombo nango chiboko eza ngubu mais écoutez yoka Paul di wambila bene pola kolosai ayebisi bato udi kolesea wamba nyibana esi betu bandeko kikala bibi wabi ya kumpala soki mpona biloko ya liboso betu badi bakula biso bato ozoloba tudi ni toza wakumpala oyo ya liboso wakale chibwa oyo ya botama kumpala kwa bintu liboso byose biloko nyonso kabidanshi kuikala nani kuto ekelemi te china chenka kombo na ye Yesu wa eza yesu Nazareth ya nazareti il est le véritable aza oyo ya solo chiboko ngubu ya solo my god all right yes yesu elongi ya ngubu kikala Yesu soki yesu wakumpala ya liboso tumva ibubanshi tolokolo bosi boswi tumva bubanshi toyoka boswi bufa mu Yesu wozali kati na yesu ya liboso muyeya kati na ye mufa chingali ezalaki na nini mufa parole kati na liloba ezalaki parole liloba ufa mwele ezalaki ni mopanga parce que Bible di wamba biblia ezoloba chija nsambi loba na nzambe chidini bukola eza na makasi bumuchimwela lokola mopanga musakisha wesibami seka yibiji banzela mibale chitamba kutu kikala Yesu soki yesu uji azali véritable chiboko ngubu ya solo mwikala nyimweli aza mpe na mopanga mbwana shawakalala bibi eza po ete ata soki olalaka mabe mubulala vibwebe na bilalela na yo mu distraction jebu na kidiba na yo kwambula buchibeneshi babotoli lipamboli kukwalishila buchitalu bapesi yo ebembe kadi bumudi Yesu ni mwele tolenge yesu aza na mopanga hata afika kudi Yesu ntango tozokoma epai na yesu Yesu mwakujetu yesu aza na ngambu na biso kimwakujabuto aza na ngambu na bango te solution nyamwene eyano ta ekotalisama mwene chitalu moto ebembe yangata chitalu akozo chetu ebembe na ye mwene chamoyo oyo abomoyi wangata akozo chamoyo ya bomoi na ye c'est pourquoi dilolo yango poko oyo udi mwambula chitalu mufiwe oyo ebembe ni pembe na bomoi na yo angata chitalu aza chenda ebembe na ye moyo walikile mufiwe bomoi ezonga na bomoi na yo bomoi ezonga yes ense binungu sala nanu boye ense nungu longwa mwambeni angata chitalu chebu zo ebembe na yo awatufasi zo ebembe na yo di awatufa zo ebembe na yo awatufa très fort zo ebembe na yo imana na shukulu zo ebembe na yo alushilo nachi zo ebembe na yo alushani zo makamba ebembe na yo mujitabusha zo ebembe na yo zo ebembe na yo lisusu zo yango lisusu kotika yango te zo yango kende nango lisusu kende nango mais comment zo ebembe na yo
hikala buba changer jibaka soki babongoli libala bakwalujila chitalo bapesi ebembe bachanger medimu ya biansi babongoli misala maboko bakwalujila chitalo bapesi ebembe muchanza cha na Yesu loboko na yesu mujimwela kopanga ezali bwakukose chilumbu mpona kokata likambo kwangata chitalo kozwa ebembe kuchalujila mfumu wachi kozongisela mokolo nango kwangata cha moyo kozoya bomoi kukwalujila kopesa yo c'est pourquoi otina chilolo echi fokoy cheba wewe kichifoto yaye kufa te hey yaye kufa te mwambile nchanye nchamoyi te yebisa yangeza ya bomoi yangezo pema mwambile bikole nchanye nchamoyi yangezo pema my god wa mwene chifwa bapesi ga yo kufa mwene chifwa oya mokolo ebembe ujuye ni chifwa chene azokene ne bembe na ye chamoyi oya bomoi nechishala chetu ekotikala ya biso mwene chifwa mokolo ebembe uri wangata chifwa chene azose bembe na ye mighty god chamoyi oya bomoi chichishala chetu ekotikala ya biso mighty god je crois c'est possible yes mighty god mighty god mighty god na bitiki epai na yo kolo yo suma mighty god oh mbolili Yehova na shabantu bebe pole pele siri na bitiki epai na yo kolo yo oh yo zabe zambe bate bana yo zabe sangia oh mateli elo kare shari oh Satana belemi my god libosonaka nakomona ye Yesu nakongo oyo Zambe jingambanye chilolo echi nazolo bapoko oyo uri mukutwajila chitalo oyo memenywe ebembe iyalikila ni chitalo chene akozongala ebembe na ye kachibwa moyo mpona bomoi uri wangata moyo ozozo yango c'est pourquoi la Bible dit yango biblia ezali koloba le fils de l'homme est venu mwana na mutu aye pour détruire mpona kobebisa les œuvres misala du diable. ya diabolo mighty god yeah I believe c'est possible my god Telash yoka badi bambane bazolo bete bukwala bujinabu chiboko nguya oyo ngubu aza nango kinya yanka yanka ujinabu to eza ye moko mutu aza nango te anufu mumufukau kaka oyo akelaki ye kujimwanga tabukola nde azwi nguya wana muteka munda mwe ate kati na ye anufu mufukanya mao kaka oyo akelaki nyama wana wakumpalao ya liboso ufumu manyane ayebaki ete yaya yabana il faut abundela baleki na ye nkulutu fo abundela baleki akokuta ye bazobeta terre na classe bazobeta ye peut-être na nzela epai ya bavasin il faut yaya adefendre ki yaya na ye na chanzambi kabichi ate nzambe mpe ufumanye ndi yesu mumuji wakumpala ayebaki ete yesu ndenge aza mwana liboso niya kuhete bene chanda bakutekela hasi akokuta yo bandoki bafiakeli yo wanga chibukola boss ati makasi nyonso weji munda mwa yesu ate kati na yesu wahasanga na yesu poti ntango yesu mwena akokuta manga mukutekela moto hasi akisa afiakeli yo mwena buloshi ndoki mukutekela afiakeli yo yesu adefendre yesu adefendre chilolo echi poko yo yesu ju defendre yesu azodefendre uju wanga te chitalo azozo ebembe walishila mfumu wachi azongiseli mukolo wanga yango tamoyo asibomoyi ukuhesha apesi yo anga tamoyi bomoyi anga tamoyi sobomoyi anga tamoyi zwabomoyi mighty god
C'est pourquoi Yesu dit ambani. yango yesu azoloba boye Na shenenu kama ibangam. ata bino bolobi na nga te Kati uji muntu. kasi oyo atindi ngai Uji ngam. azolobela ngai Jinto ngoluk. nazokoba Uji tongoluk do amba bish. azokoba azoloba nini Ye ye oyo Ah. Ni to ense mo verset no kwa breme. Ngense ko mo na sha. Mo chelo 23. nasala mosala na 23 oyo na chiloba Kavuma man chapitre ni mo file mba mo funda. Mo chelo ba bishilangana. nalobi mokapo na pesa eza wakabona ndenge bakomi Ni yango français. na français Ba de mo français no bangile ko 10. bato ya français bozobana na Mais na mo chelo 40 ba to bangile ko 15. bato ya chiloba 40-15 Telasa 23 wa chilup. yoka 23 ya chiloba Zambi wani. Zambi. Zambi wani. Mon Dieu, Zambi wani. mon Dieu, Zambi wani. mon Dieu. Eric Eric Lot man. yakanana Hadi ko balonga lo shila mokutanya. soko tangi tozongiseli nga mbongo Ji hadi balo somba mkwase mka. Mem kwase fuwani mamumpa. soko Anso. tangi uvandia kitu ezaki yanga te Bala jesuite. Que le fleuve vienne à dérober, il ne s'enfuit pas. Que les Jourdains se précipitent dans sa gueule, il reste calme. Telesh. yoka Haji mai asahalal. ntango maziba ya mai ezaliko ningana makasi Mai abambe. ntango mai ezaliko mata Yey. ye Hadi bantu bako abalubakani. ntango bato misusu bazotateba wana Chiboko. ngubu Chichenze bishi. azosala nini calme na kimia nyonso Pinja telesh. siko yoka Chochi chikala nyimutu. yesu akeza na mutu Ujumbushe bukola bwenda bonse kumutu. azolokola makasi na nyonso na mutu Ujubu wekesha azokitisa yango kumukili. na mokila Ça c'est très profond. eza mozindo papa Chiboko nyama mwimpa be. ngubu oyo nyama ya kitoko ya malamu Nyamu anga teye bukola. ya azuya ye makasi Mubu wekesha yenyi. akitisa yango wapi na mokila Mukila ujumante. mokila ole lenda makasi Nyango mfu bwalo bwa. na yoki likambo ye Telesha mujinsambi wambila Moïse. yoka ndenge eza mazebisa mose Abanganyisha bantu bakola. wana nakoma oteyeba mikolo Anga tamuchela hashi. zwa nzete ebwaka na se Hadi Moïse wele muchashi. ntango mose ebwaki lingenda na se Muchudi wanda mugachingani. lingenda ebwangani nini Yehoji wambila Moïse. yawe yebisi mose Kukwachi kumutu kwa nyoka. kosimba na mutu ya nyoka te Kukwachi hanga chito. kosimba na katikati te Ese chingani. sala nini Kwata simba kumukila wa na nyoka. mokila ya nyoka Pourquoi? mpona nini Une fois de Moïse. mbala moko mose Ukwata mukila wa nyoka. asimi mokila ya nyoka Tu comprendre ne? nazoki ete Puissance yose ufumunda mwa nyoka. nguya nyonso eza kati ya nyoka Wabwetu munda mwa ekoti Moïse. kati ya moïse Pourquoi? mpona nini Kubwela munda mwa okota Moïse. kati ya moïse Wayoma waba Egyptien. bokonzi ya bato ya egipito Puissance wende. nguya na bango Ufumunda mwa nyoka. ezalaki kati ya nyoka Nzambi di wambane. nzambe alobi Kumuji nyoka. ndenge nyoka Werenye mu Egypte. azokoza na egipte Mema hani. nga mpe Chimbwesha bukole. nazokosa makasi na ngai Munda mwa kati Moïse. na moïse Vumbukila. ewuti Munda mwa nyoka. kati na nyoka oyo mon dieu Mais kasi kwa kwanga tabukole. mpona kozwa makasi Il faut esengeli kukwata henyi. kosimba wapi Kukwata mukili. na mokila Henda. nzoka Hafu Moïse ukwata mukili. ntango mose bana kosimba mokili Bowa. bobangi Chihampakana. kota te bana Byonse bifu mu Moïse. nyonso eza kati na moïse Bifu byumbuka mu ebana Moïse. kolonga kati na moïse Bibwela henyi. ekoti wapi Munda mwa nyoka. ekoti kati na nyoka Bukola bufu munda mwa makasi eza nyoka. kati na nyoka Bumbuka. elongwe Bubwela. ekoti Mu kati Moïse. na moïse C'est pourquoi yango ntina mwana wa bakashi mwana mwasi panda 12 ans na kati ya 12 ans kisama kimuchokesha bokona elembisi ye aje wumva lomulo wa ntango Yesu yokisangwa yesu mwana wa bakashi udi wensa bishi mwana mwasi asali nini ujulekela mutu aletiki mutu ulekela chachi atiki katikati udi wihachila akembangu kumukila asimi na se aje ukwata ntango mukila asimi mokila mukanda wa nsambi di wawe okana na nzambe olobi ukola nguya buvumunda mwa Yesu ozeti na yesu bwakabwela ekoteki mu mwana wa kati bakashi na mundeko mwasi wana kisama bokono kifu mu mwana wa oza na bakashi kati ya mwana mwasi kyakabwela ekoteki munda mwa kati Yesu na yesu my god jésus njingambila muntu umwa nazoyebisa mutu moko jilolwechi pokoyo ni masama ata bokono ni mbishoto ata bilakeli ni ndufu ata liwa bidi bibwela mu Yesu ezokota kati na yesu bukola budi mu Yesu nango eza kati na yesu bubwela mu nda ezokota mweba kati na yo amen amen amen
nani ayoki Est-ce que vous demandez mon ouf? ezana moto ayoki ngai Quand tu es na boalu, tozali kambu te ni mutu to, na mutu chachi to, tolo te to di boalu ni mukili. posa na biso nde mokila Na shetumbuka kumila u. ata tolongo na bilekeli Bu barite. lokola barite Kadi tu ete baka kwa ata mukila. so tokesima Kwa mokila wasa kakuti hata to. towoza kobenga na biso Au te contraire. kutu Nyatu benesh. akopambola biso hey. Jama benga na mutu Bukol. nguya Boje muchibok. weza na kati ya ngubu Boje kumukili. eza na mokila Wa kubu libéré. mpona kobimisa ngo Pourquoi Bible dit wambe? yango biblia ezoloba Bidi bimpa wa bantu basangili. eza mana bato basangana Po mutu de basangili. ndenge tosangani awa Bidi bo muchimani. eza lokola epakwa Mela. oyo batie Hamutu. na mutu Halo. ya loni Aja ya kumwechi. ezokita na mandefu Alenga musabi. esimi nzambala Bidi problème uchini. likambo eza nini Musabi kwa wenu la mato. nzambala ezoboma ngo Mani te aja hoeta. epakwa ezokita kino Ni kumubangu bangu. na se Wachingani. mpona nini Wa musabi. ya nzambala Na shudini jisamu. atoza na bokono Bajonto habajihangi. baminganga bazangi Me uchini arandefu. atoza na rendez-vous Ni mwena nsubu bako kuhatula na yi. mutu nde kobenga na yo Ni kwena muhana to. atoteki te Jamani kinjenda to. jama etamboli te Butekete bose budi muwewe. bolembu nyonso eza kati na Buchibu yo bwele mu yes. ezokota kati na yesu Makandaje mu yes. makasi eza kati na yesu Acha bwele mu ndamu. ezokota kati na yo my god Muntu mange beshe bachi. mutu moko atunanga mpona nini papa Ebeshe dikol. tunanga makasi Ngabileke jingai mwani. bo natiki nake epa na ngai Ngabileke jingabileke. natiki yango Memo jo yisha nyisha. ngamu nazote bino mpo botuna ngai Ngele mulambu bwa ntongolo. Merci. Ah. Ambe bi ngebeshe. zotuna na kanda Merci. yes Umva ilanga wa Yesu. yoka elobeli ya yesu Uje mundenga. oyo asimbi ngai nani mama wana zawa Ambe biko ngwele mulambu. loba makasi na peso liboso Uvuma bangani. nani alobaki te nani alobaki moto ya liboso Bunya buna shenene kana nushikishe wonswanya. atebe Telesh. yoka Uje mundenga. na asimbi ngai Petelo bantu bunyu nungu. Uta amanyo tumukulenga. pierre abandi bato ebele boye nani tokoyeba Yesu dwambe ni no. yesu alobi te Njimumfu. na yoki Bense chingani. basali nini basimbi ngai Mbwa chinga ndi mumfa nyimba kulenga. mpona nini oyoki ete basimbi yo Balu njimumfa ne. po te nayoki ete Bukola. bokasi Kufa munda oza mwana. ekati na ngai Mbwesa chingani. esali nini Buatuka. ebimi Pinjafu Yesu wamba yenangu. siko te mwasi obanda koloba bongo Kati bwa mwana bakashi. siko mpona mwana mwasi Ufambila bantu bishi. alinga yebisa bato nini Hanga alenyi muntu. ntango nasimbi moto oyo Jisama jifumu mema. okonesa ekati na ngai Njensa chingani. esali nini Njatuka. ebimi mpe Bikwense kele chilo esali olwechi. ebele poko oyo Chosu chifumu wewe. nyonso eza kati na yo Chibwele mu Yesu. ekota kati na yesu Chiji mu Yesu. oza kati na yesu Chibwele munda mwe. ekota kati na yo jesus Na shudi mwambi wansambi. atosa mosali na nzambe Bukola bufubu bisha bafu. nguya bana kosekusa bawei Butabeja mfofu. ezo talisa bato lolanda Bubwele mu wewe. ekota kati na yo Mateketachi mu wewe. bolembo eza kati na yo Abwele mu Yesu. ekota kati na yesu jesus yes nzambe Mwabewu. awa Kwashaji chibelu. etikali mupende Bibelu. mipende Ya chiboko. ya ngubo Kwashaji ching. etikali nini Bibelu. mipende Yehowa kubenesh. Kwashaji bibelu. etikali mipende Ya chingani. ya nini Ya chiboko. ya ngubo Kajimukila. kasi mokila Kiwutu litwakuli. ndo tozolobela Je ne sais pas de mutelesh. na yebi te soko ozoyoka Kadi mo Yesu kwata kumukili. ntango moza si mokila Wabweji chanda musangu. akoti kindoki kincho Palo juwe besheni. parent atuni Moyize anyi. oyo mose Hesh. to Mugwabu. mutu mwingine Dekela. Dekela ba Israelita ba. tika bana israeli bakende Chivu chenza chini. oyo bana kosesa nini kindoki akotaki Chini. nini Bwe. soki ekoti yo
bobo bubwe soki ekoti église muntuma église etininga ku frontière ya Angola na frontière Angola bakanginika kuti chef mkwabo abachoko chef moko ya bachoko apesinga kombo kwinyika imadama wani apesi madame nanga kombo wanginyiki bwachi apesinga kombo mpona nini bantu bali benda kotemba manye bati bachina bachoko kubikola bwatu nsonda bato batamboli kuna bayebi ete bazobanga bachoko makasi mpona kansonda ezaka na lingala te mwana munji mubima nyini tala ndenge na telemeli bango chef afu musomba chef wana afandaki wana mema nyihanji ngakula taka nazoloba mwena kansonda ngani moto akansonda nani ateta ni kansonda ke ameka nanu kansonda na ye katika tema muchili ekopela moto awo chef ndio amanyi chef alobi baba baba na shabaka amba balube atakutu baloba mumuso kwa bende na mboka bato ufuna bulobo na mboka bato okoloba makasi chef bwele chef akoti ukokol abambi eloko abinte munyashi wende wani litato lina ye ukuma kansonda abambi kansonda haji ukuma tango abambi wana mema nyisenyenge bakumwena kansonda mwabe ngamba lobe ezosila te nazoluka moto akansonda awo ututema muchili wewe ozopela moto yo chef ukumaka kwa chef abeti mosusu ukuma kini abeti mosusu ukuma kini abeti mosusu hakitano na ya mitano baba twana ntumina bukola bubi bana bamela makasi maleka bango na nguya aka kadini bukola bwa ku Nigeria oyo ya Nigeria za nango handi nyisha to tango na so te ya na te mema nimpinja bukola bwa swa manga mu musoko mu budi hasha no Yesu kudiku na lobi sikoyo pona sikoyo nguye nyonso ya kisi na mboko esana seka Yesu ndaza likolo muka jwa chef kwa chikalolelo mwasi ya chef kobote ekomi ye bimo compliqué ekomi mbindo hémorragie wadike hémorragie makile zota chef yekumi vuma yenda ya miyambi chef akena system na ye ya ncholoka badiba mwambela ni no bayebisete uti mukabunda muntu mubi yoke ko tumbola mutu batumbola kate ndakuka mukebu kendo luka ye muka chef julelo mwasi na robot chef ulu chef aye pasteur ni mukututa bingo mabyatu sonda bitano pasteur na betu minduka kasonda mitano mvunchinkila bwana bwebe na barako talaka bomona na yo uti ni bana bangu bo yo pe uzana bana boni mema ni wewe wenye bangu abi yo uzana boni ukamusela mema ni eso bala yo pona nini muka shanyu jufu mwasi na ngazokufa mema kwambula kalumaka mema kwena na zita to na kina mujina lya Yesu akombo na Yesu mujina bwalu wetu tatu wakati longa shibimpa nzambi ya mina ngene nguto ya biso papa tangise biso bala prière chronique te nazolo baboy mujina lya Yesu akombo na Yesu wewe mashi iyo makila ensa chingani sala nini iman telema prière ya mukuse mashi awe ensa chingani makila sa nini atelemi mamulele mwana abakashi mama boti mwana mwasi chef wambani chef alobi jina lya mwana yo kombo bondo muka chef mwasi na yo kati kebene bishike jila hato esukeli wana te jemusi kwambela bantu ngene makanda bisa batu makasi na chef zambe tukwata miko chef azu micro lwamani echiki mwana alobi oyo mwana te munda mwa mwana eu kati na mwana oyo mujinyonga makumi ezala banguya meme kwambila bantu ne na yebisi bato ete hafu bakwabo batembelele kubusongalu ntango pa mosusu babanda kodondo na bolenge na bango ngaka kwata kumukila wa nyoka nga nakangaki mokila ya nyoka kukola bufu munda mwao kuyezaki kati wana kubwela munda mwao ekota kati na ngai handi ngakula tanga na solo bao nasudi mukazi wankumba batoza mwasi ekomba kukola ebu bututa kuyiwe habunkumba bete kisita yes bukola bwense chini nguye sala nini uchi wentu souffrir parce que kwena mumanyatu ozonyokoma pamba to oyebi te namani kwena mwense chini osali nini oyebi te wewe mumanyane soki oyebi ete kubyanse bya badi basomba na maboko ya bato bavandi oyo chibeneshe dijiku lipamoli ezali londo holu jiku lobiko ezali kwena makuye kumanga okokende kosalisa ntioloka te bukole makasi chini nini nguya chini force papa handi mulwaha ntango na yao ngaye chitemanyashi munene nazwi litatoli monene bantu bato bakwa bati bamanya capacité bato misusu bayebi makoki kanza ya nzambe meme kubwela munsubu wa mwana anyi mukwabo nakoti na ndako mwana nanga mosusu muita baba kusela mukashi andimi mpona kobala mwasi kayulela tu mwasi ezobota te mumuyiki wanyi nendo jwa manyi pasteur na lisolo na ngai na yalobi paster je mumanya nda nayebi ete kubyansa bye na maboko na yo bana ba mukasheo bana ya mwasi oyo bajikoko bazali na bango vraiment kuti bantu nyikita bushi eza na bato ya kondima bazali
Pasteur lomba nzambi. Pasteur yo sambela kaka. Munga shedo yense chini. Mwasa kosala nini? Akobota. Na shewe. Ata yo. Ita banyitino olwe. Nimete poko. Kukola botu libanga te kudi yes. Kuyeto se pala yes. Kuchini makanta. Ezana makasi. Akushanse fiwe. Yakobongo la pomo ina yo. Ulibita ba menangani. Nandi bi amen. Fiwe nda change. Pomo ina change. Wita biao. Oya ndi bi. Fiwe nda change. Pomo ina change. Ujimuita ba. Oya ndi mi. Fiwe nda Pomo change. ina pongwa na. Yes. Amen. Amen. Mema kwambila nzambi munzu. Na yebi sisa mena ndako. Hikale ujimungela manyi. Soki opakoli ngai epakwa. Mamwe ukayimulele. Mama wo soka boti te. Wani muka shikalele ka bejete. Yanga mwasi abota lisu te. How ikal. Soki yo. Ujimumanya mema ntumu. Oyebi nga tumba. Mamwe yo. Mama oyo. Ense chini. Asa nini? Abota. Mamu kafumu ma 40. Mama koma ide sana ba 40. Tubwela 41. Tokoti 41. 42. 42. Tatu munu tula yangana. Papa oyo tupesa ni tulakani. Passer njini kuchikapa. Passer nazo kichikapa. Ndako. Kende. Tula mulu mundek. Akomi na avion. Avion heta pana mulu. Avion ezui pane likolo. Pilote bambila ni mutu na mutu. Nzambe na ye. Abelela. Nzambe na ye. Nzambe na ye. Ye ujwamba nyina. Bite. Nzambi ufubu bando mbele. Nzambe wo basambelela kingai. Anemba kubwela mundeke. Yambona kota avion yo. Ujini bukole. Atana makasi. Nene bonsoir. Bino nyonso yo. Kano akufato. Boko kufate. Bwanyi memu. Pona ngai. Ikala ni titabuji. Zalana kondima. Kya kwambila bantu ne. Yakwebisa bantu ne. Munda mwanyemu. Kati na ngai. Muchibukola. Makasi ezali. Aniwe muchimbanya. Kaka soko miyebi. Bantu babuni bade benda bajihanyisha. Batebele bazo biteka. A cause wa ignorance. Pona kozanga koyeba. Wendo londa bena manga hanyimu. Ozolanda batakisi sima. Uchila mwaji wewe ni nzambi. Milelo uzana nzambi. Avion kuyakato kuchikapu. Avion ke komina chikapu. Kuhanga bwa kuikili. Esanyi kwa teri. Pula mwari kile kukishasa. Esanyi kisasa. Bantu bafuka kumamanya ni mu December. Bato bazala ki avion bayeka December. wakeka tomo braza. Avion komaki na braza. Kuhangili. Esanyi pe piste. Pilote kubanga kuimana mulunyi. Mwabwa chilekelele chao. Pilote atelemi ni koloso bisike ko bamba na. Kiwo. E bamba na pe. Umva sole maji uhete courage. Yakele ngole bisu courage. Urambile pilote nino. Ayi pilote boy. Tuma avion. Tinda avion. Muchipalo. Na Katwe na tu photo. Toko gwe kate. Na shabantu bako abatikele ku fenêtre. Ate batu bisu bimile fenêtre. Kachimem. Ngayo. Kim particulièrement ku porte. Kaka na porte na côté la. Pilote utuma avion. Pilote atinda avion. Avion utuluka. Avion kiti. Chibimu chichili. Batu bagay. Machine ya mai biman. Mitu kama itelemi. Batu bagay. Muntu hatuka. Muntu abibi. Ni makuta. Nambo. Ni jama. Na diama. Na shaka shini. Ate loko Kabibi yoshakatu. Eziki. Meme kumambela ni merci. Na ebise matoni. Bomo yesa kibina. Ndenge salemi bon. Mwakupangisha nzambi. Ndenge za mabekisio. Mukashebu jule. Mwasi na zobot. Yeli passer mu andi Le awale. passé kane ole bon amen. Chemumanya ni nzambi. Nebete zambe. Uje wensela mu chini. Ozo sala musala. Ujine chingani. Azana nini? Ujine bukoli. Azana makasi. Quelle fois. Aho mukashibije mu 18 bibichi. Wana mwasi 42 ans. Jifu mundan tum. Zemye koti tum. Mukashungamela nje njifume mana ma aventure. Wa manya. Mwasi ebisinga papa na sense. Yesu. Na ebisike. Wa manya kabalo kukuseka. Ko panza sango te bayo seka yo. Ajo vati tabush. Buyo ka kondima. Mukashika imulela to. Mwasi botete. Mulu mutula makutama hitabu. Mobale zo déplacer mo bele. Ujila mukashima shinya akwendela. Azo sombele mwasi mutu ka kotambola nango. Na siku imulela to. Ato botete. Endala mu mashinye. Tambola na mutu koyo. Ujulele. Okobota. Bumuji kwani mumanya nzambi. Ndeko yebizambe te. Mwana mwini musambesha mukashika seka seka. Tala nego vandisi mwasi ba mal à l'aise. Mwasi kimieza te. Ka boy. Muna levir. Meli levir. Muna levir. Ameli levir. Oyo muna sikola milambo. Ameli skol wilala. Handi ngakula. Tawana zolo ba. Mamumulela mwana wa bakash. Mama aboti mwana mwasi. Pindi meme ese témoignage. Sikoso na sali tatoli. Chi muna ambila mwena yi. Na ebisi bino mokolo na Ni ngote. bien ce beau témoignage. Ekosani tatoli. Tu vas passer ba fabriquer. O ba passer ba bambaka. Ko cher. Na cher. L'autre man. Ya kana. Mwena témoignage nyeye. Mokolo témoignage yeye. Merci.
mwana wa munzu. Merci. Telesh. Yoka. Umva nkwambi. Yoka na ebisa yo. Umva nkwambi. Yoka na ebisa yo. Bukol. Nguya. Bujikumukila wa chiboku. Weza na mokila ya ngubu. Chiboku chibu libere. Ngubu epimisa yango. Ujuwamba nyimbabu mpeshi. Alibete bapesa nga yango. Mochulu. Na lol. Ni habulopo. Pene mokili yao. Bwabwalo ebu. Pona likamboyo. Chena nyanabu. Nazoke nenangote. Anga tai bukola. Koso yango. Chingufuni bukola. Nazoke tenguya. Ufo bubisha bafu. Webana kwa seksa bawe. Munda mwa Yesu. Kati na Yesu. Bujimubele mujimubenda. Ezela basali na ye oyo. Bufu bwa kuisha tu mama. Webana kule bisa mama. Bujimubele mujimubenda. Ezela basali na ye. Handi ngakula. Sana solo bao. Fiwe bani kafu enda. Webana bana kotambola. Abanga kwenda. Webana kotambola. Spire hein? Spire. Merci spire nyaya. Spire yango. Hajimaya banda. Tango maya zomata. Chochi. Ngubu. Chisomba calme. Evandi kimya. Chipoku kachene chinyunga. Ngubu ezotate banate. Hajibati ni tumatu. Tango bawo bazaba babwato. Bana ya hamai. Bazaliko sakana na mai. Bumfabo. Bazobanga. Bantu bachi. Batu bazole. Mai mabanda. Maye mati. Chiboku. Ngubu ye. Chenza chinganya. Asa nini? Gele. Avandi na kimya nyonso. Mais problème watch. Likamuna ye? Chinganya. Nini? Mwele. Mopanga. Panga ta exemple bidi tushikishi. Tozo ndekse mi waleto silis. Exemple wa kumpal. Ndekse liboso. Yesu di mubwatu ni bayijibe. Yesu sana bwato na bayekoli na ye. Hadi Yesu mubwatu. Tango sana bwato. Maya tashuka. Maye mati. Apanga kwesa mutoi. Evandiko sala makelele. Pinjeo. Sikoyo. Yesu. Yesu. Udi wensa bishi. Asai nini? Haji mshakonsomba nyaka tambatu. Pesa kama moye bonga oyo. Navana. Mai enda saba. Mai kuna bambongezo beta. Chiboko. Ngobu. Pongi ya kosakana te. Mai enda saba. Mai ezo ningana. Watu bwenda bunyunga. Watu ezo ningana. Bukeba kujina. Ezo lingezinda. Chiboko chansa bishi. Ngobu asali nini? Aladi na ye. Telesh. Yoka. Bayiji basauka. Bayekoli bazo situka. Chiboko. Ngobu asali nini? Alali na ye. Calme. Bayiji badi bambilanga. Bayekoli balobi. Budi. Papa ye. Yon. Papa yo Jean ye. Bana mukale ngwe. Okoye bisa mutu na yote. Ye kuna lali na ye. Ngobu. Kichuma na mujimaya bandani. Amoni nenga maya zo matate. Chiboko kichuma na mujimaya Ngobu nyunga. nenga maya zo ningana te. Chiboko chansa Ngobu chinganya. asali nini? Alali. Telesh ankwambile. Yoka na yebisa yo. Bidi bikutrouble api. Wezo trouble yo. Bidi bikusakesha. Wezo lengisa yo. Kabyana bisakesha Yesu. Wezo lengisa Yesu te. Bidi bikukankisha bi. Wezo lengisa yo. Kabyana bikankisha Wezo Yesu. lengisa Yesu te. Jamais. Yeah. Jésus. Jibe jidi bambani. Tamba zo le bete. Wampinjeo. Pona sikoy. Ujufa. Ozo kufa. Jibe na bi français 18. 18 française. Bala 40 10. Mais c'est mon tanyam fumuko là. Que le fleuve vienne à déborder. Il ne s'enfuit pas. Na se fleuve yeye mutanga la kamo yenye mumalem. Que le Jourdain se précipite dans sa gueule. Ah, Il lui reste calme. calme. Telesh. Yoka. Peut-être balogi badimwa ku confondre. Tango mususu bandoki bakokota mbulukan. Calme wa Yesu. Calme ya Yesu. Butulu twende. Lokola pongi. Or Bible juwamba. Soka Biblia lobi. Katula alato. Alala kate. Katu bungila to. Anima kate. Ah. Yes. Na siwe kabichi. Ate yope. Reste calme. Tikala kimya. Wale mukalengu jumu kwambula. Weto mokozi amemiyo. Uji calme. Asa kimya. Jesu kwamba ne. Nengina loba. Kusauki kubwalu. Kosi tukana likambute. Budi Yesu kayusauka kubwalu. O Yesu azasu tukela ngote. Tanga ta example andake. Tozo ndakisa suka. Muchanza chende. Na liboko na ye. Muchimwela. Mupange zali. Muchimwela. Mupange zali. Bwa kuko sebilumbu. Pona kukata makamu. Ne kufila jitalali. Kopese kimya. Telesh. Yoka.
Un certain jour, mokolo mosusu yes, Jésus watu mibayiji ben. atindi bayekoli na ye Ndai. Bo- Bali mana kubwela bo mubwatu. bato bakoti na bwato Yeye kuye kumukunu. iya mati ngomba Bayiji bayekoli kabafu banji kumu découvrir. nanu basosolaki ye te Wa mumanyi bimpe. oyebaki malamu Anu Jean, kaka yohane apôtre Jean, ntoma yohane qui wali kumumanya bimpe. nde oyo aye kososole malamu Bayiji kabafu bamanyane. bayekoli bayebaki te ete Yes, yesu mukalenga wa makande. aza mokonzi nguya Udi ukokesha bomai, wazokonza na mai ukokesha akonzi ni kumukuna tu. mpe na ngomba Bwachini, mpo na nini yes kumukuna, yesu na ngomba bwabu hamai. bango baza na mai Hajibu bafika hamai, ntango bakomi na mai trouble to ashoki. trouble ebandi Paka. bonge Kadi wa mwenye kalu makani. omoni tata oyo Kato tumi, atindi biso kachaji, atikeli kuna pinje yoto etu, siko biso tukatufu. tokomokufa Hamai, na mai babandulula mesi. batombola miso boye Batangila, batala boye mwabila kumukuna. mobali ye wana na ngomba Kayuke mato, ye kutu azokamwa te kayusa kalatu. azolenga te Wewe udi mumenya nyi, kula mashini kuti kusakesha yes. yo ozomona ete kosomba mutuka Kula ezobangisa luhango yesu kuti kusakesha kosomba yes. lopango ezolengisa yesu Kulela kuti kumusakesha. kobote ezolengisa ye Ah. kalme Bali bambila ngani, hey, ebie ngani wao. wanani Mukishi. elima Yesu ni no reste yesu alobi te botikala kimia calme. botikala kimia Même chiboko. ezanga ngubu Kano ditrakase to, bino bomitungisa te ndi wakumpana. naza moto ya liboso Ava wa mai, yambo mai ezala kai manji kuikala. nano ezala te Mema, ngai ye kafu esi wakumpana. nazalaka Ava wa bihehel, yambo bipepe kabi bianshi kuikala. nano ezalaka te Mema, ngai yeyo kafu esi wakumpana. nazalaka ya yambo Pierre ni no, petelo alobi te hawikala wakumpana. soki oza ya yambo Ele chi, tindaka litindo njemusa kwenda hanya. nalingi mpe natambola mpe Yeye ni tufila abwani. towelela wana Well, papa pierre yaka Pierre wela jikas. petelo atie likolo Wela, atie mosusu wela kapichi. atie mosusu Mai ni ka, malobi ambu hota kaya. wana buzoba nini Wewe uji chiboko hanya. yoza ngubu tondima ngubu tondima na yo mpe pierre Chiboko, ngubu chingendela hamakai. ezotambola likolo na ngai na mapeka na ngai Wewe, na yo mpe ungendela otambola likolo na ngai hamakai. na mapeka Mai, mai abayi kutandangana ebandi koswana ni Petelo. na pierre Bifubishinga muntu mwisatu. esekela moto misato Abwela mwabao, aya wana bwakufila, apesa separation, bokabwani kudi mai, na kati ya ni mai kudi Pierre. na petelo mopanga Haji ubwela, ntango okoti Pierre ni yei, pierre lobi "Hey, mukalenga wanyi. mokonzi na ngai Ngafu. nakufi awo Yeye ni ambu alubukesi. abwana likambo moke Nashema ima banda. ate mai mati Nashema ku hotel. ate esakani na Kajibu yo amem. mpo na ngai Kayena, eza te anayila tu. esakani na ngai te Mwabila ubwela house. akoti wana kalme nyonso Pierre wenda wambanyi attention. pierre azoloba bokeba Nasana yaya na ngai ya makasi. via ye deja Vumuna wambile nyi nyabwele. nayebisaki bino koya Wamuni ayanya. bomoni ete yaye na ngai Mukalenga mukulu wa mayi ubwele. mokonzi ya mai akoti Tele chibwale budi bunsankishi. yoka likambo ozosepelisa ngai Tudi ni tutu wako ditambisha nene. toza na yaya ya kosala ne lofundu Bifubishinga ni yeye mufika. esengeleki ete soki akomi Abangu kanyina Pierre. abana kokangela pierre Tu empoli. Yo, oyebi makambo te yo Nyama. nyama moko boye Bwachinga ni weshinu. usali boye pwani Tutudi wambanyi no. tozolobi te Chenda bwakufuisha Pierre. nakoyokisa pierre te Bundu. soni Kumpala kwa mayi liboso to. ya mai te Na yeye mwere. ata aza na siko Jinka mwere proche. nakende kolobela ye Ababiji. na biso mibale Eunzambi. nzambe oyo Kamba kuitabusha. akondima te Bwakukufisha bundu. ayokisa osoni Kumesi kwa bena chanda liboso to. ya bandoki Chakumpala mpala. ya liboso Ujuku defendre. akolongisa nanu aha akolongisa nanu okebongisa bino mibale aha Kadi Yesu fika.
Tango Yesu akobi. Wamani chabusho Pierre. Biya liboso Pierre. Kake nchita bushat. Koni bezade. Kadibu mfumu chanza chen. Nenga na liboko na ye. Mwikala mwe. Mopange zalaki. Wawe di hankachi. Atiango na katika. Kwambilano mayini. Aibisi mai. Wikil. Tanga munoko. Mayini. Merci. Matondi mingi. Kolo la chanza. Atandi liboko. Kukwata Pierre. Akangi Pierre. Mubwatu. Na bwato. Kimoju ya kama reprocher. Ndaki ko reprocher. E unzambi. Zamboyo. Akudefendre. Alongi sayo. Kubwale bujibukwima nyina. Na likamwa telemelio. Kujibushinga kukufisha bu. Wozori go kusosoni. Akudefendre. Alongi sayo. Yes. Yaya wetu. Yaya na biso. Yaya simunambi mumangala yayas. Yaya Nasiku yanu nyinyi yaya me muchulu bantutu. Yaya. Tutu wetu. Yaya na biso. Ujini pouvoir. Asana mpifo. Kanu mumaito. Kaka na maite. Ha? Ujini pouvoir. Asana mpifo. Tonye henyi. Kino wapi? Ni kumukuna. Na ngomba. C'est pourquoi Yangotina. Jean uduka découvrir. Yohana kiko sosolo. Udiwamba ni na shantumo na banjelo. Alabi atena mona kaba ange. Aho mu apocalypse. Wana na apocalypse. Na monu mu angelo wa makante. Na moni ange ya makasi. Badiba mu bikela ni ange puissant. Bazo benge angelo na nguya. Uji ni makasa pichi. Azana matambe mibale. Jikasa ja kompal. Litaka liboso. Jijata mu mai. Enatina mai. Jikasa jibich. Litaka mibale. Jijata kumukuni. Enatina ngomba. Zambi wani. Zamena ngai. Kaka. Zambi. Kangula chulu chilolo. Kongola lola poko. Umbeneshele kwa kumula mababe. Umbeneshele mukashi. Opambole nga mwasi yao. Wabeneshe bungani. Nani bapambole yao? Uji babeneshita bamen. Bapambole ne bamene. Wanga chidi benesha kumbashi. Wazuli pambole bakisamene. Uji mwanga ta bandis. Wazwa matsamene. Wanga chawa bandis. Wazwa matisamene. Ange puissant. Angelo na nguya. Tangila muchimwima. Tala nenga telemi. Mwima na bishi. Atelemi nenga nini? Jikas. Litaka. Mumai. Na mai. Echi. Mususu. Kumukuni. Na ngomba. Pourquoi? Pono nini? Mumai. Na mai. Muje pouvoir. Pifo ezali. Kumukuna. Na ngomba. Kuje pouvoir. Pifo ezali. Pinje Bible du wambali. Siko Biblia lobi. Mwaba wonsi. Bisika nyonso. Uji makas. Olitaka. Eno ajati. Ya bino nyati. Bukola bwa mwaba. Kuye esika wana. Buje mwishi. Ezana sehe. Mwamakase. Ya makolo na bino. Kikala Yesu. Seki Yesu. Ange puissant. Angelo na nguya. Mujaka mumai. Anyatina mai. Wakwambila. Ezapona koyebisa. Bukola bwa mumai. Kuye ya mai. Kana nani makanda. Ezana makasi te. Buje mwishi mwamakase. Ezana sa makolo. Anje Ya ngakula. matanga na solo bao. Kwambila bukola bwa kumukuni. Koyebisa nguye ya ngomba. Makanda enu. Makasi na bino. Ashiki. Esili. Nuje mwishi mwamakase. Ozana se ya makolo. Tele shangamba. Yokana lo. Ulo shudukulo. Ndekazo lo kayo. Nasiye musomba mumai. Atapa nina mai. Jikasa ja Yesu. Litaka na Yesu. Jikata mumai. Enya atene mai. Mwena manga. Mutanankisi. Nasiyeye kumukuna. Atata na ngomba. Jikasa ja Litaka na Yesu. Yesu. Jijata Enya atene kumukuna. ngomba. My God. Mighty name. Yes. Yes. Mwana kayimba busamwe mwesha demi. Mobimba nangae. Tsangolina. Mobimba nanga eza ngolu na yo elevation nanga eza mawa na yo bitumbe komelaki nga nafongola miso namona mapinga ya banjelu babundela nga ye balongisa nga ye nazwa kimia natombola moto na